Gloire à l'agneau. Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Zabola mata kita linga linga te. Bande ko babolingo sango malamu ekote yama. Zabola na droite à mon côté. Yango na kosena na mwasi na Nzambe odetie yo muto zalaka na mama lango signalaka nga soki mwa kokoso signalenga puisque nga moko muto na tele wana kebi soki na kebaka te. Na lingi na yebisa bana na Nzambe banso ba eboza kolanda biso na Facebook. Nzambe apambola yo. Amen, amen. Facebook na audio ekataki. Attends. Balobi nanga radio pe ekatani. Oui. Balobi Facebook na radio ekataki. Mwasi na Nzambe, bana na Nzambe na radio soki bo landanga. Namoni na Facebook j'ai arrangé. Mwasi na Nzambe, musala wana ezali ayo. La fille du très haut, Nazo zela yo salanga elembo Odette, mwasi na Nzambe, salanga elembo. Jésus-Christ est Seigneur, soki na radio ezoleka. Mwana nanga Yvonne, okoki kosalanga elembo ekozala malamu. Gloire au Seigneur. Merci. Amen. Namonio Janina. Jésus-Christ est Seigneur. Namonio mami. Facebook na audio ekatisko bosalanga elembo. Soki ezongi. Oui, Janine de Jésus. Radio Zali bongo Facebook. Mais non, ezongit. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la main cachée puissant. Merci Janine. Nzambe apambola yo, Odette nazolinga olobelanga likambo. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur. Zabolo amatakita alongate. Jésus-Christ est Seigneur. Allô maman? Comment, mamie? Facebook est bien, radio bien. Très bien, mamie, que Dieu te bénisse. Merci. Merci beaucoup, Banana Nzambe. Jésus-Christ est Seigneur. Bon intercéder pour nangana comme un vrai technicien pour Zabolo atungisa mingi comme te. Ce qui m'a kambwezali, Banana Nzambe. Yesu, merci. Merci Clémentia, merci Nzamba pambola yo, namoni bino bana na Nzamba pambola bino. Jésus-Christ est Seigneur. Yango na bana na Nzambe tozo koba kaka se kokoba. Esengeli Nzambe na yo amona yo ne lembo na ye. Ozala ya ye, ozala brebi ya ye. Pour ceux qui ont dit kozala brebi na ye, ayeba yo yeba ye, c'est très bien. C'est très bien, Banana Nzambe. Et kozala malamu mingi ayeba yo po yeba ye kozala bien, oui, fille du très haut. Allô? Allô? Oui, maman. Merci. Que Dieu te bénisse, mamie. Merci beaucoup. Nzambe aza malamu, Nzambe aza bolingo, musanto na Israël, aza bolingo, banana nganyo surtout bo baka ba technicien musika, ba confirmé, Nzamba pambolo Janine de Jésus, Nzamba pambolo Odette, tata Lube, pa azali na mboka wana, babenga ngo soki Sakina, soki Monique, soki Charlotte, tato Lube, Lubelo, Nzambe apambola yo. Donc eza malamu mingi bana Nzambe tozala parmi ba brebi ya Nzambe. Soki tondimi kozala ba brebi ya Nzambe, bana na Nzambe tokozala ba brebi ya Nzambe.
Et kozala malamu mingi yo sala choix ozala mwana mokonzi na bakonzi. Bandeko ba bolingo tata za malamu. Tata za malamu tata lingi biso. Tata lingi soki to lingi ye to komi bana na ye bandeko to kotambola tête haute. C'est la vérité. To kotambola tête haute. Mingi akolobeza te sans plus tarder na kosenga na mwasi na Nzambe Maria de Jésus okotangela biso mokanda moko esalanga malamu mama nazana posa otanga yango okanda na Jérémie chapitre 1 verset 4 à 5 nasi nazwi ba message c'est bon ce qui message elekimi osala ko le perturber ngaba nanga merci beaucoup bino no sobo tinda ba message c'est bon merci beaucoup Jésus-Christ est Seigneur Jérémie 1 verset 4 à 5 Bana Nzambe to yoka maloba oto uti ko yoka Jean chapitre 12 verset 14 à 15 si ko to landa message oto yoka bien et o mema biso na makambo ebele ya malamu moi si Nzambe tangela biso maloba o mama ya Jérémie 1 verset 4 à 5 Jésus-Christ est Seigneur na pesio maloba mama. Merci maman totangi ibana Nzambe mokanda na Jérémie chapitre 1 verset 4 à 5 totangi na kombo na Yesu. La parole de l'Éternel me fit adresser en ces mots avant que tu eusses formé dans le ventre de ta mère, je te connaissais, et avant que tu fisses sorti de son sein, je t'avais consacré, je t'avais établi prophète des nations. Amen, maman. Bana Nzambe boyoka makambo tata koloba abi banda uta na libumu wa mama na yo ngana consacra ki yo bande koko consacrer zele lembo ndenge na bana bino soko zane lembo na Nzambe kotambola tête haute bana Nzambe lelo yo papa consacré biso consacration ya papa ya nini il nous a dit ceci je vous ai créé pour le bonheur et non pour le malheur ngai banda libumu ya tata na yo ya mama na yo nga na consacra ki yo pe na yeba ki yo kozali mwana na nga pe kozala prophète des nations. Prophète c'est quoi? Banda konanga lelo bato basoka se kozala prophète kama muto aye omoni na komona bona non. Banda ko ba bolingo kozala prophète ezali moto okozala na nkembo. Moto kozala siko komi soki ezalaki molili yo kotisi mwinda. Moto ekozala soki esika ezalaki mawa yo kotisi esengo moto ekozala soki yo telemi baninga bazalaki wana okutaki bango na kokoso to etumba yo telemi yo longi yo bundi yo longi kobunda bato bakanisaka lelo ke soda guerrier alati teni azwi minduki bandeko babolingo l'intelligence yango nga nalobaka lelo na bitumba tokobunda mpona mabele mboka bato bakanisaka munduki moto akokanisaka kifo azala professeur il faut un diplôme. Non. Un stratège, un homme sage, un homme intelligent. Oyazali aye alakisi stratégie. Totele maboy, te vandawa. Bande ko ba bolingo tokolonge tumba. Et tumba tokolonge do muto ba bengi moto na mayele moto na bwanya. Moto soka comme sika division ezalaki réconciliation et koti. Moto na maloba. Alobi na yeba kiyo. Oyo bakolobo nga na koloba nani Elia tozaki na beli ebele bande koma bolingo tozaki na beli ebele mais ezalaki na eli moko oyo azalaki mopakolami oyo azalaki vraiment babengi safrika te azalaki soki atelemi bande koma bolingo lelo nga nazomona bato ebele bakanisaki kozala sacrifice ezali kaka moto oyo azali mokonzi général non ce qui nous a basali no arche apesi yo kembo apesi yo nguya bandeko babolingo bakobengo partout toyo kakangote ebela bato bapesa bango bakombo nga tata na nga mokonzi ya mboka oyo ya deuxième république bazalaki kobenga sacrificateur baza kobenga bapesaki bakombo ya Nzambe bandeko babolingo tokotanga nano mwa moke boyoka moto oyo atondisamaki na nguya azalaki na epakolami moko bandeko babolingo ya ye moko Eli azalaki na droit ya donc tolobake soki Nzambe ayebi oza brebi na oza na eloko na ye okokende bakobenga yo Afrika bakobenga yo naloba nani
bakombo ebele. Mais bandeko ba bolingo moto yo tokoyoka ye brebi on nzambe beki bandali bu mama na ye a sacrifier alobi okomi mobikisi mosikoli okotambola apesi atondisi enkembo apesi ye arche droit tennis d'autorité mais toyoka bandeko ba bolingo toyoka parce que lelo soki toko lela biso moko mimbondo na biso moko tokamati identité nzamba pesi biso droit toyoki wana na yebaki obandali mama na yo ngai na consacraki yo prophète okende kobikisa bandali na yebaki yo metango yo abotami pe nango na nguya wana na nkembo baponi pe balobi kozala mobikisi. Donc cela veut dire banguna bakotela mo babenga ba Philistin banguna nono bo lelo tokokoloba na bomo ina biso ba Philistin na biso ezani eza bato bazanzinga na bako bundiso na ba faux témoignage bo bakolinga misère no malheur no tala lelo mabale bele kufi po anini lelo bandeko bato lelo bazangi ba franga e yibami na ba banque likola na zui signature na yo ako video azaki pirio po mota kokota video apesa ba shekula makamono ba busilisa yo il faut la moto na yo Michel obi le premier ennemi les gens de sa maison yango nga na tunaka batamukinga bi pirio nani ozali sir muto ya kolingo penza pona bolamu na yo akopusa na pona bolamu na yo ya solo penza ko ya po yo sepela azan intérêt ka be muto sepeliso sans intérêt mais Yesu Christ a sepeliso sans intérêt na mosika alobi je connais mes brebis ozalozaka na mboka nini ozalapi Yesu atelema azo défendre obutu na moi Yesu azomeliso libele na mosika obstacle tala nanu lelo na butu papa olalaki bayeko etrangilo basiliso pe manasena pongi yo gangi au nom de Jésus ubi osituki mama ofungoli miso nani a sauvé osoki Yesu te bandeko babolingo malgré ba péché ba etrangilo na bandoki combien de fois to boyi ko reconnaître ye à cause ya nini est-ce que ozoyeba ke mwana oyo yo boti mwasi na yo mobali no tata na yo noko na yo akoko lukelo malere mimbondo kombe tolati likolo ya banoko surtout bano bakenda kobokola bango na banoko na batata kulutu na bakousin toyoki batata na kati ya 1 heure avec Jésus na bikamwa tata monene mwana na ya 3 mois bébé mwana ya 6 mois mwana 2 abi na akopakola kaka singa na tunaka wako pakola sito delemine osako pakola ni bandeko babolingo tata boti mwana na ye mama boka zo bisanga lobi mama grâce na kokufa na kokende soki na ye na kuta mwana na mama na sukola mwana na kotala mwana komi rouge tango na sotia mwana mai mwana zolela na kobenga mobali ya kotala mwana nini oyo tata na kolia munoko menini to so maka mwa poudre luka vaseline nzoka nde tata na ko pakola mwana tango yo so pakola mwana ndeko na mwana na kokola auzaneni puisque eza na kata bible na Lévitique tatoka mati mwana no sangisi ne nzoto esili mombondo bu kasi siko yebisanga mama okendo lukake position de mena mombondo ya bapakolo na tata no pakoli yo mais bo yo ka bande ko mobali yo bayeba ke bandali bu mama na ye ba consacré qui est déjà prophète des nations tala titre pe ayepe oui ekokisami balatisi et tout apesi bokonzi makamo nyonso binemio basaki ko luko bundisa ye tango ba ko sentir bandeko ba babi mama e toko suka wapi e pa yo puissance eleki awa tokolonga ndenge nini mais à cause de quoi lelo identité na yo tata boto lango komi na mombondo à cause ya nini toyoka ebele lelo ba baby sani likola bana bandeko soki na kokoya na kati na makambo yo parce que nde makambo na yo ki si tout journée ya lelo mobimba batata na ba mama makambo bango batubeleli ngai yango yo kaka lelo bandeko babolingo lelo baboti bakomi na kati ya mimbondo pourquoi à cause ya sentiment diabolique bana ba dominer bango tata za susu na droit te likolo ya mwana komi mutu pamba moto monene na kati etonga
bato bako ute epai na epai prophète oyo eli bazoya bandeko babolinga kosala badelivrance nzambe azoutilize puissamment mais bana oyo ya ye prophète oyo basi oyo bakoyaka wana mpona ete baya koluka lobi kotata na kati ya moto bakomi makango bana oyo bakomokamata basi wana bakokubula bango tika naloba ndenge bakongo balobaka kokubula bozoyoka likambo oyo bana baza kokubula na kati ya temple baza kokubula basi wana combien de bana lelo ya bapaster combien ya bana baprofete combien lelo ya bana na kati ya libota mama komona pasi alelaka nzambe butu na moi alia te alala te nzambe bana na ngai yeba me bana oyo bachangea te bondumba bango moyibi bango bandeko bakrimi ya grave toyoka tata oyo epai ya sukaki likola sentiment diabolique azokokotelemela bana te azokoka koekrase te bible elobi le sali est individuel mais tata wana kabebo toyoka asukaki ndenge nini moto bayebaki ebanda libumu na mamana moto nzambe akonsakaki ye aye kobima prophète des nations à cause de quoi toyoka nano mwa lisolo moke mwasi na nzambe ekamatela biso mokanda na 1 Samuel chapitre 4 tokoya kotanga yango te mama me banda nanu na lisolo wana tanga nanu 8 5 na 8 bana na nzambe ezala lelo concentré oyoka parce que mimbondo nyonso ebele lelo ezwi bato konyokola bato ntango mosusu ya yo te okenda kosangisa so inona so ya nani bible elobi mwasi ndumba na yo mobali oyo bosangisi nzoto bokomi eloko moko nga natalisa bino nga moko te combien de mibali nga nakomisa bango batati wata ebale sanke bayeba kaka mpona koyebisa na bipapa yaka leka nanu nsima leka nzela wana mokuse leka nano oyoka tata leki kuna lobi etumba ye mama ye depuis batambola mpe nakotisi ye botango ye atiki kaka semence esili bayambi yango na ebale akomi membre ebale me komona ntango ya komolanda nga nasasali mission nangesinga bipapa aboni bona mekisaki ombala moko ekomi likambo leka nzela anormal moto asi akomi membre ebale wo akomi tati wata me ye yebi te ye leki kuna yayoki malamu mpe etikali na mbomoi na ye akomi na mwasi ne ya ndako mama ye mekisanga na lokota nsima toleka mama mekisanga na mama kolekisho bamama ye okolekise kota nsima toleka me nga kota nsima ye alekaki toleka na instrument ezaki ngai te nayokaki eloko te mpe nini te ezaki makambo ya leki kuna me yo siko na naturel ya bonzambe ndenge asali ndoko mona moto akomi lobi ekomi obima ye tala molai ntango okende na bopital ekomi nini eza nini hémoroïde otika bakata mitsopo ekomi kaka kobima libanda so nakie na toilette kotikala osalaki nini conséquence ya likambo wana ekomeli ezali nini tozokende na lombango minite kokima mbangu mwasi na nzambe 1 Samuel chapitre 4 zwa nanu verset 5 à 8 me nga verset nanga ezalaki ebandaki na 14 me tangela na biso mwa lisolo wana moke mpo na lobi yango mama. Merci maman. Thank you na mokanda na 1 Samuel chapitre 4 tozana verset 5 à 8 totangi na kombo na Yesu makomi elobi boye. Lorsque l'arche de l'alliance de l'Éternel entra dans le camp, tout Israël poussa des grands cris de joie et la terre en fit ébranler. Les retentissements de ces cris fit entendre des Philistins. Et ils dirent, que signifient ces grands cris qui retentissent dans le camp des Hébreux? Et ils apprirent que l'arche de l'Éternel était arrivée au camp. Les Philistins eurent peur, parce qu'ils crurent que Dieu était venu dans le camp. Malheur à nous, dirent-ils, car il n'en a pas été ainsi jusqu'à présent. Malheur à nous, qui nous délivrera de la main de ces dieux puissants? Ce sont ces dieux qui ont frappé les Égyptiens de toutes sortes de plaies dans le désert. Amen, maman. Ok. Bandeko babolingo boza koyoka yoka ba Philistins ndenge bako banga moto yo bako banga bango
Bako bela balobi etumbe toko suka wapi o bato yo nguyoyo. Nano ya kokango la biso maboko. Bako banga bako lenga. Yoka moto bako bange bako soki ba combien de bateaux lelo ba komi mimbondo dépouillé batikali bateau zéro likolo sentir pété l'air no se sentir des akaka bouton yo mutozana première barrière deuxième barrière tata oyo kata somote yo koko kata somote ke moto mama nanga kaka parce que intérêt moko boy bongo siko ba benga yo na nzambe koza berger na ye mais boko yoka boki ndenge bato yo ndenge yoka tata ndenge azaki na nguya mokili ne na peuple ndenge aki na nguya me boyoka likolo ya mimbondo ya bana boyoka ndenge bakotela kibango. Combien de personnes à lelo nzamba sa botoli bango arche nzamba sa botoli bango arche combien lelo atikali lekaka gwa oza sir oboyi pe ko senga pardon oboyi pe ko kota pa prière à lamentation à supplication tata e kaka bitumba au nom de Jésus mardi de nuit kende ko kende ya solo tango yo salaki makambo na tata no boboti na mwana tango yo salaki makambo na mama na yo na noko na yo bongo chiko ko tele mozo bengana au nom de Jésus mardi de nuit kwenda pe yo vando lobi interférence longwa ngane bisa binote ngane bisa bino na bondoki surtout nous les bantous bondoki a grave pour la tabine baby sabino penza botele mana inceste ce que bozana kata liboto yo tata mwana yakai niesi yakai ezala mabota mususu ningo no e abiso bo ekolo na biso quel ekolo Biblia ondenge nzamba salango ezala baluba ena bangwandi ezala bangombe ena bakongo Biblia tango zamba sali biso na image na ya sali ora d'abord moto longona na bo moto nyama longona na bo moto nyama ya kokamata oh nous sommes les bantous coutume na biso quelle coutume c'est la sorcellerie pure et simple oh biso na coutume na biso babale la biso ezalaka benga ngoni na bakongo babenga ngoni soki kyugu soki loko nini wana oh biso il faut babalisa yo nièce depuis quand. Est-ce que tu allais na tango ya sous coutume ngana uti na sorcellerie comme reine liboto ezali kaka inceste soki yo zala ki mwana moke omona ki motakala ya tata na yo esilio yo zali susu berger nzambe te ce n'est pas moi natangela binango bandeko babolingo soki olingi libota ngana uti na sorcellerie ezaki na kata libota soki babwakeli bino mopepe inceste eza po basala bino bien wana omoni bandoki batikali bakoseka babi oki otozwi bango puisque eza na bandoki mosusu bana bato na bango basi bakanga sikoyo yo ozali parmi bondoki wana inceste ya libota no te ntango yo uti na mboka no kuna yo ye na Europe yo na mombondo ya inceste pe yo beta tololobi yo bonga na bondoki mama nakobisa bino même les magiciens même bato bakende ko sala koluka bondoki ya bakoma ba riche babi kendo kwa mwana na yo sala ebo kendo kwa mama na yo sala ebo basuka mabeo bako yoka ngai soki na kokosa moto akamata mama na ye akamati tanti na ye to abonga ablia akota lo balanga bilokuta loba likamwa na yo sila na ngoyo na nzambe na yo yo sila nango yo na nzambe na yo lisumu basila na nango na nzambe yo ye pa ya nzambe lobine tata emevasi anga na ele na ya kobeba tala likamulange za botata boyokani pamba boye eloko te motako sayote ma fille mon fils olokola tozaki bana toko sakana kukulu elombe mwana nyawe elombe lokuta bongo na kati ya kukulu me kukulu elombe bandi wana tenta bondoki yango nde bandi wana kukulu elombe ale yaka tosala baje ya mama et papa ngana moni yango te na moni yango te surtout na internat bamami wata bakotisa bana na bango na internat awe bisa mwana na biso ko ke oyoki bomoni bwale kamata mwana mwaswa na banda na ye boba azala karine na yo boba ndaleki karine boba ndo sala
ya kolambolo yo po kolambolo kosa nzoka nde mwana wana ba initié surtout na internat ngana na baninge bele ba mami wata na kisa bana na bango bazika na internat desika bako bebisa bana na bato bele siko banda ko beta filmer ya wana lekaki on a âge asala ki yo nini. Est-ce que tant que minute aux allez vraiment brebis en zambe na tango nzamba bien na levitiki motaka la tata na maman no bosangi na bandeko moi si mon ben na mba paye bengi au brebis jamais il n'a jamais été hypocrite nzamba tika la jamais qu'on allait hypocrite pas qu'on allait hypocrite te nana uti na monde associé comme reine pendant 19 ans tango zana mon bondo et seste yo allez loko ya zabolo aux allez loko nzambe te yoko comme loko na nzambe soki yo na nzambe bosilani obosila na ndenge nini ozongeli ka nzambe o se repenti ba bokoka okisi esoni makomi les apolele toko kene malembe je connais mes brebis à gangi po bokolela mama nakati ya ine avec Jésus na radio bikamwa baninga bako sambela bako beta ba marteau nga beboye ye changeate e ko change ndenge nini mombondo wana lingo tikango te. D'où osana mimbondo ya péché osana na kaya zabolo mais yo mi bengo lobike na za mwana na nzambe yo mi bengo lobiko zali mwana ine pe yo zana na mimbondo na po nzamba ko monoti ye wana pa utukoloba kala mingi ta koloba bizwa position ou bien tirer de l'autre côté. Combien de personnes ba ko kufa ba grave oh na kende ko la kola oh na ko la prière Esther. Ozo la prière Esther otali simana mo kongo no zana batu combien oyo il faut yo si la nananza bien aimé ozana mutu moko bo kanga ye parce qu'elle répondra kanga bo parce qu'elle sala kanga bo parce qu'elle finga kanga yo kangi ye bongo nzambe pa fungolelo malilisa akitisi mafuta nene pakola mina kati ya bomo ino mais jamais mais mafuta ne pakola mina nzakomba ekitaka pona bana na ye ekitaka pona n'importe qui te bande ko babo lingo toyo ka tato bako trembler ce diable banguna ne bako ganga ba sentir ba moni ba yoke loko na nzambe na katine mais likola ba crime ya bana na ye likola ba crime ato ko bana bino tolobi sortez au milieu de oh Shiloh oh Jésus de Nazareth moi si na nzambe kamatela biso maloba o mama na mokandana toujours un semelle 4 jours 14 à 18 bana na nzambe boyoka likolo ya mimbondo ya bana tata monene nzambe za ko utiliser puissamment boyoka esuki ndenge ni toko kene malembe mama tangela biso 4 chapitre 14 à 18. Merci maman. Oui. Toujours 1 Samuel 4, verset 14 à 18. Élie, en entendant ces cris, dit: que signifie ce tumulte? Et aussitôt l'homme vint apporter la nouvelle. Pardon maman. Autant que Samuel 4, 5 à 8. Oui. Oui maman, ok. Tanga 14 à 18. Élie, entendant ces cris, dit que signifie ce tumulte? Et aussitôt l'homme vint apporter la nouvelle à Élie. Or, Élie était âgé de 98 ans. Il avait les yeux fixes et ne pouvait pas voir. Maman, pardon. Zelanamuke, tokene malembe. Tozonga na histoire. À cause ya makama ya bana ne tangana nango wana tokoya sima. Tangana na 2 Samuel 2. 2 Samuel 2 verset 22 à 25. Pardon maman. Tangana nango. 2 Samuel 2 verset 22 à 25. Élie était fort âgé et il apprit comment le fils agissait à l'égard de tout Israël. Il apprit aussi qu'il couchait avec les femmes qui s'assemblaient entrée de la tente d'Aaron. Il leur dit: pourquoi faites-vous de telles choses? Car j'apprends de tout le peuple de mauvaises actions. Non, les enfants,
Ce que j'entends dire n'est pas bon. Vous faites pécher le peuple de l'Éternel. Si un pêche contre un autre homme, Dieu le jugera. Mais c'est l'Éternel qui intercédera pour lui. Maman Marie de Jésus, bon, ça micro na yo, tellement eza kopete, ezo craché, malobane ezo yokanate mama na lingi puna otaki ko beta 7 awa. Soko za na lisumu na nzakomba ya likama lokola inceste. Nani yo akoya kokota na likambo nde likambo mama zotanga me ako craché, bongisa moi micro mama otangela biso buku wana malamu. Ozo craché. OK, na invitation na yokani sigoro. Ozo no yokana très bien mais o craché ka moi ba crash. Bongisa ka me. OK. Bon, totangi na kombo na Yesu Masia, Bible le Biboye. Amen. Élie était fort âgé et il apprit comment ses fils agissaient à l'égard de tout Israël. Il apprit aussi qu'il couchait avec les femmes qui s'assemblaient à l'entrée de la tente d'assignation. Il leur dit, « Pourquoi faites-vous de telles choses? Car j'apprends de tous les peuples vos mauvaises actions. » Non, mes enfants, ce que j'entends dire n'est pas bon. Vous faites pécher le peuple de l'Éternel. Si un homme pêche contre un autre homme, Dieu le jugera. Mais s'il pêche contre l'Éternel, qui intercédera pour lui? Et ils n'écoutèrent pas la voix de leur père, car l'Éternel voulait le faire périr. Amen, maman. OK. Tata lobi bana makambo boko sala bana yende kufa o mombondo asomo na kati ya temple na Nzambe yango ngana ningi na tuno bandeko babolingo temple numéro 1 ezali nini eza ba église oyo bandako toko bakotonga yokanga mama noko yanola yo temple ya liboso temple ya liboso bien aimé ezali corps âme esprit na yo temple ya liboso. Ce que baby si yango o baby. Ce que moni motazo pousse na pembeni na yo pour détruire corps, âme, esprit na yo, mais aza ennemi numéro 1 bien aimé. Hein? Le boye banzambe toza un pied dedans, un pied dehors. Ah oui. Mais bande ko ba bolingo bomba sala ki na kati bana ya ntoma. Moto yo nzamba consacraki. Toyoki yango bako bengi titre monene. Ça fait la terre de l'Éternel. Baso bengi bandiko babolingo me bana oyo basali ka motata lobi mais tata na zako bana décision tata na zako bana autorité tata wana kokaki bango mais boyo kanenge mombondo konteli tata likolo bana tokembango mama ngonga na biso ezokima tanga sikoyo 1 Samuel 4 14 à 18. Jésus-Christ est Seigneur. 1 Samuel 4, verset 14 à 18, Élie, entendant ces cris, dit, que signifie ces tumultes? Et aussitôt, l'homme vint apporter la nouvelle à Élie. Or, Élie était âgé de 98 ans. Il avait les yeux fixes et ne pouvait voir. Alléluia. Jésus-Christ est Seigneur, alors, tu continues à lecture, ma commune l'homme dit à Élie, j'arrive du champ de bataille. Et c'est du champ de bataille que je me suis enfoui aujourd'hui. Élie dit, que s'est-il passé, mon fils? C'est lui qui a porté la nouvelle dit en réponse, Israël fuit devant les Philistins et le peuple a éprouvé une grande défaite. Et même tes deux fils, Ophni et Phiné, sont morts. Et l'arche de l'Éternel a été prise. À peine eut-il fait mention de l'arche de Dieu, qu'Élie tomba de son siège à la renverse à côté de la porte. Il se rompit la nuque et mourit. Car c'était un homme vieux et pesant
Il avait été juge en Israël pendant 40 ans. Amen, maman. Bokili kamboyo. Yo kanenge ba beti sete o. Moto ya saleli nzambe mibu tukumine. Juge. Mokonzi na ba titre nyonso likola mimbondo ya bana. Boke pa esuka kiye. Moto kawe o. Metoko kawa na kufi. Me bande ko ba bolingo. Lelo bomo yebele be kufi. Milelo na milelo mimbondo a model na model. Likolo ya nini o. Likola masumu wa bana. Nakati na tampelo. Nakati nesika na nzambe. Esiko ezalaki consacré pour nkolo bana wana baso bako ya balobiko bako kamata ka bango gudu butikbu yakana kubula tala lelo tato komi matama okita mandefu moustache komi rouge kola kubula osako kubula ni oso kubula na oyo mususu bako kubula te est-ce que maman no koko kubula ye moi si atata na yo koko kubula ye okubuli mwana ocheze mi po kumbi mwana okyo ngolisa zemi otinda kabane pa makango bachezemi ale holobi tata koya kosela nga makamati po tata mwana ye moko akocha kolo bana tata bi tata na dia na ya kobeba zemi obachenga ya tata na lobelo ezali nde ya mobali ya mama tata na salelo oni pe okene ko bengela ba soda kuna na yuke ba mama bongo boy bisanga ba mama ba ko nyokola mibali ba ko sala makamboyo azalaki lobi na une heure avec Jésus a ko sala makamboyo mobala pesi mama grâce ba rapport lobele tango toucher na likambo abendani na une heure avec Jésus tango kile kuna ye motalibosa ko mofinga mama grâce tango on ngali ka mama grâce akoye bateke nga kuna basa revanga na mwasi mabe ya ko bimisa kuna ba yokaye menzoka nde bongote Zambo ayebi na sena sa yebi pourquoi ya ponyoki ngana ko lobango bandeko babolingo butu na moi ngana ko changeaka te ato sombela nga buildingi ato million na yo okende puisque ngana uti zambo la sa pesa makamunyo suto amokili yana tina te likambo malonga nde yangoyo nazana posa nazana bale bele penzo ba pambola mina richesse ya nzambe élévation ya nzambe mariage ya nzambe kimia na nzambe singo na nzambe bakopombola nga pene singo na nzambe bazana kimia Keba o bazali ba yokate akoya na ine avec Jésus lokwa mutaka kolanda théâtre lokwa mutaka nazalaka na mama grâce mais yoko nyoko la mobali azo représenter nzambe pongo lelo sukinga na lakisi opposition na tout yo ba marton yoko mi moi si madame okomo fingo komo critiquer tali yo mais nzambo ayebi kate ebili banda na yebi nga l'essentiel la sina seni musala nanga olingo ponyoka ngana lobaka ngo bandeko babolingo ben crédit nyoso bazana mimbondo ya malédiction abondoki bako kimakanga yango moni nzambe ebisinga vanda sui oya zali azala po ba oya nga bako bujate po bayela ki yote bayela ki nzambe alors yoko bujate ko flatate mutu azawana teya nzamba zana posaka mutu moka se repentir mutu moko bandeko babolingo soki mutu aye kolanda nzambe akozana komi kitisa akozana na nyonso eloba ta Dorcas Victoire bi mama na nga soki mutu akoloba nga bima na ine avec na mona lokola zo lokangati parce que nga na ine avec Jésus na yota mama grâce te et longo moko na mari de Jésus abi me mama nga na tala makambo nga na nzambe no wana bikamo wana mais toi non mama non bandeko babolingo ozo mona soki mobali oyo oya kufi lokola mbwa oyo bandeko babolingo azala na autorité likola bana lobi le salaire individuel boya ko baby selanga makambo ale sorte ale abuki mwa panzi bango ndembela tikala kingbi ngana zolo bana yo zala na kimia na ndeko na yo boyo kana bozala mana mpo prière no kene na lolo mona nzamba lo bibandeko bako loka biso to sambela pona bango to linga bango to za yo bilu balanga tango lo bike yao me mama kende na ba milliard na yo oyo linga ko sela nga lolo ngoko tsanga kende nango ngana zo sala pona bolamu na yo ngamo kilese ko senge sela nga makamunyoso okolesa nga lipa nino na liate okolatisa nga kolie nini oyo nga na lata te na bébé qui goma so ba lata ba bijou na ko bando tanga ba komona bango balu mwasi nini oyo mwasi nini mama bande ko baboli ngana sana bana nga bazali o bayebinga soki botuni la reine Aminata kakoyo reine Aminata tango zala reine Aminata koya mwana nanga wana nazana kutu na ndako wa Sénégalais na komikala nga mwana zaite na ndako wa Sénégalais bayebisa bino nde na kolata ngo bana na camarade Alphonsine azala tokoli na bango Alphonsine mama passe à l'envers bandeko babolingo c'est vanité de vanité yoko ya kolengisa nga lelo lobi ke na lengelo po kolatisa nga bijou nini
vanité nga nazala posa nde tolata vrai bijou Jésus-Christ de Nazareth parce que tango batu nyoso baboyi yo ozopolo suki osali bo tango kobelela nzambe akokita ko intervenir mais moto oyo yo lengelaki oyo melaki biberon bandeko babolingo yo komi solo akokima et quand on docteur, tu sais, ta femme n'a plus longue vie, à comment le kaba famille na yo, boyebi, moi na bina comment la misérable mouami sou banzaka koloka. Bonazo ngisena no kuna nzoka nde docteur sa yebi si koza na longue vie bokono. Ozo kufa, yako kamato ako solde yo. Moto na mokili ako solde yo bien-aimé, to linga Yesu. Tolinga Yesu Kristu bandeko babolingo tokangama na Yesu na bapasi na banini Yesu tango koma na moma moko obi Jésus sikonga na lingi pesa nga lipa Yesu akopesa lipa akopesa yo nyoka te akopesa vrai lipa bien-aimé oko sepela oko zala heureuse tala moto ndenga kufi ngai te mais azalaki moto na Nzambe azalaki brebis on Nzambe akotaki kati na s'incarner akosala makamine na ningisi ba félicité mais à cause du péché des enfants lelo ba mama combien ba kufi likolo bana na uti kolela ti bomona ndenge na lela moi c'est Jean-Pierre mwana nanga mama ni akeya tiki biso moi so asali ni mobesu ba eko bomela kati ndako tongo bande ko ba bolingo tongo ba eko bomela kati ndako akena mobesu ani moi c'est Jean-Pierre zabala nanga liboso mwana liboso amata na kati ya ngomba likola ngomba pona ko dénoncer musulman amati pona ko dénoncer makamasomo lelo bato bazo elenga ko batela ngomba pona Jean-Pierre babomelanga ani akenda mobesu likolo ya nini bana na Nzambe nini mwasi wana salaki eloko nini me mokolo makambo bakoluka po baboma mwasi wana po amibimisaki akei bwa betumbaye mama lokola moi biso to lekana babomeka po amona bango moto baki oluka bamoni ete me lokola ye amoni bango bamoni ye kwacha alali akenda bande ko babolingo soki tozalaki ba brebi o na bana na biso puisque eloko nini lelo ezali ko bebisa batata sopane ngana kalele moso na vandi bonatali bona olela tabi eske oya za mobali ya za mwasi ona komono nazo mona nini eloko la Nzambe alobaki mona mingi yokota kaka bondela sambela Nzambe na yo akosala bien aimé prière eleki nyonso yango na bana na Nzambe nazokelela kosukisa mpona fungola nzela eza pasi bien aimé okoki komona motakala ya noko na yo jamais oza brebi te lelo nakobeta sete situ na mabota mibale bele lelo basi badomine bango mobali alati liputa mwasi alati pantalon surtout na UK naloba pe nini aya kobimisanga na kosuka wapi naloba pe nini aya kobimisanga mais papa c'est grave oloba pe nini aya kobimisanga mais c'est grave aya kobimission ndenge nini po ozali mobali oza mobali yokana na ye très bien oui, ce n'est pas quelque chose de UK. Na bala que pose à la moitié. Alors, ce qu'on a moitié na malembe. Zambalo biba tomi bale baroko yo kanate so batamboli zela mokote. Et puis le comme ça songa na tuna ka ba mama, na tuna ka ba papa. Papa au moins na vandi na moitié wana akonyo kole puisque elle est belle de quoi? Une femme qui te porte pas de bonheur. Elle te porte pas la joie. Pona UK, c'est quoi? Ndaku c'est quoi? Vous n'entendez moi bikok moi boza na moi sinon na moi bikok moi boza heureux. Boza très bien, c'est ça. Vie à couple les ali moi ça azala ne sengo mobile azala ne sengo. Moi ça linga mobile linga moi sina ye makasi. Moi ça se soumettre na mobile. Mais les locaux la kata mabalo otala ba polémique otala mobali soka tele momo la nega ofinga moi omona langage bimala mono kwa mobali kotota c'est grave bien aimé mais non jamais oh tu n'as pas moi c'est bon mais makaboni no mama il a fallu que kaka boyeka pour mobali kitoko kitoko c'est quoi kitoko c'est la paix la joie
compréhension mobala lingo moi c'est linga mobase, mais c'est ça bien-aimé, bien-aimé, bien-aimé. Nzambe lobi le bonheur et la paix, la joie, mais yo suko kena wela ka po ngambe tata okene ko wela ka po litama po atondi pelouse na tolo mopende natuni pasteur monga bi me papa mopende oyo ezalaka be bamona ngona bato no sabi c'est ça ma fierté nga moi c'est na fo bamona po bato pe ba ke na moi ça mopende yabo mais c'est grave bien aimé o ka bata moi sino tika motaka na mopende donc ezo salo fieta mopende wana ko mona est-ce que wana oza mosala nzambe mais c'est grave bien aimé mais toyoka buku asuka oyo ezokotisa biso na kofungola nzela mwasi na nzambe okotangela biso Psaume 23 verset 1 à 4 ndenge na uti kolobawa na beti sete soko ozali brebi oyo nzambe ayebi okotambola na fier elembo nzambe na kati na po koma brebi ya nzambe c'est quoi bien aimé po nzambe adopte yo koza brebi na ye mais ya pesi o malakoti abi viens olingi to sa bande ko ngana tesa bino kali kamba Lazare ngana tanga la Bible nga te ba théologie batangisanga na nga Saint-Esprit atangisanga na talaka likambo moko na nakoki quotidien ngo ata 4-5 mois na yeba ke langage o elobi nini tango Jésus a continue Bethanie bato bazalaki ba camarade na ye zaki Marina malata mwana mobala na tanga ko kuta tali pendinga na Yesu atingami Jésus tango atingama ki Jésus bandeko Jésus a remarqué que Lazare avant de penza na ye ko vendre avant ki na ye ce n'était pas ko vendre ba ko solola Jésus Christ a trouvé que mi beko na ye zaki na Lazare akotosa na ngonga nyoso yo baza ko zala na Lazare même biso ndenge tozala bandeko tikala ko ba kengonga nyoso 24/24 tozaka na Jésus tolala kana Jésus totambola na Jésus tosolola Jésus ayoka kabiso donc parcours non soko tambola ko tala soki ya solo tie son ami quand Jésus est resté en Bethanie il a constaté que Lazare était son ami voilà pourquoi tant balingi ba kabona moi moké atuniye na komokeli qu'est-ce que tu veux que je fasse pour toi yoka langage nae na lingi bele yo tokokana nazala lokola yo tango masi ya mwana pata kei kuna pe oui il a confirmé que c'était vrai mais malade yake makambo soto yake marina malata bala ki dessus mais yakanoke habino akokufa we alobi pona gloire na nzambe est-ce que nzambe akokolo ba malade wana pe ezali pona gloire lelo ndenge za wana mama mombondo na sida wana ezuyo nzakomba kokolo ba kesa pona gloire na ye ou bien ça pour la gloire à Satan puisque impudicité les kaki et le Congo pelobi ngana kota c'est ça la base pas kota mona na mabuki ya sorcellerie ya sida ngana lobango c'était à 92 93 94 na Kinshasa ba pesa ki mwa bana basi wana ba fioti wana ba tsaki bango mabuki ya sida bazo tambola na mwa mbondi na bango wana mipende libanda le mobala koleka ba ka beti tout un rétroviseur atalo bi tumba etala biloko akolia au vrai orange vrai pai ngana ki na tata mwaza obenga nga anana tozala ki ta mususu ba pesanga pe Motorola soki ba kolukanga omona kaka na ko kaka code mona soka sotuna kuna mais na ko tuna bino meni mais bo localiser anana ngana tunenga mais pourquoi yo na code no tianga ka anana bi soko yeba ki ko zala ka anana siboyoka mususu ba obenge bitabe ako sepela ya na tate be ba benge likemba nzoka nda ebite ke likembo ba mamola ka penza ba kolie likemba wana so ba benge likemba mo bitabe chéri et tumbai ko sekate Janine surtout Jacqueline ou Alain c'est grave ngaba pesanga kombo banane aigle royal on n'arrive pas à localiser banane anana oh benga yo na koyoka ba umona tamusunga mona bengi aigle royal ngabi ngayo yo ozolukanga abi me bazo luko bazo zote ndengeni oza wapi ngala tuna ye yo zapi na za place boyaka urgent mutu wana komoneza ki aigle royal oh shilo mokili oyo mokili ba anana le momo nga mo pe na zunga bi aigle royal et me voici anana
bandeko ba bolingo pasi wono sepeli do bita ba benga ngana na tuninga bitata yo kaka nana bi parce que na linga nana trop nga soko lingina sepeli elinga nano etela wana suka ngana za andana abi oza suka nana si akotela sukale kabitala makam wana soko kinga no buka linga bitata soka ebeki kenali andana si akotela ya cimetière to tenga ngona kata bible Totanga ngona Bible bien aimé les rois na mais sikote siko nazali vrai ananas ya kotela ya sukale ya gloire ya Nzambe ngamona lo baka bande onaza kana fier ko bango ke mobalo ya kozwa mama gas kalanga aza béni na confirma kango pour aza déjà un homme béni na zo confirma puisque aza déjà bande comment bolingo c'est terrible. Puisque la vie, il faut tous à la bongo. L'homme qu'il faut à la place qu'il faut et dans les temps qu'il faut. Et le que vous même savez puisque tous précipité. Lelo kaka non. Laissez les temps au temps. Zamba lobelayo, Zamba confirmé et Zamba confirmé on a babi lembo on a le la cinéma et oyezali Nzambe et lupa makate et chapa makate et kokisa maka. Ya on a parlé nous sur ngabi mukelenga kutwampanda tato amosa mukelenga kujoja akulamika eyo Maria wa Yesu amba ambene nkwambi la mwali bandeko babolingo c'est comme ça bandeko babolingo ambene ngolo bake je reçois parce que c'est la bénédiction de l'Éternel qui enrichit. Oya Yesu ko wena no nango teu. Oya Yesu bande ko babolingo donc ozomo nango ka bezo kita. Ndenga lobi ke tambo koma ba brebi nanga nyoso ekolanda bino boko sala système moko te. Okotambola na kacha molili mwinda nezali wana. Amo bakanisi batelo molili metango yoko kotala molili wana mwinde peli. Okotambola na kacha ya libulu tango yoko koma liboso libulu wana quand tu es le brebis de Dieu libulu wana ya kozipango komona na tel espace yoko katisa mon bondo mo zalano zalite célibat stérilité pauvreté échec nana ebisio même atasuki lelo batamokilinde ba mona ka pauvreté tanga zale le côté mame mongweza wapi nileke mais mwana na nzambo azana Yesu Christ santa ke le côté tu es heureuse, que Dieu te bénisse mamie. Okozala heureuse, okosentir le côté parce que ozala toujours na gloire ensemble. Kaka nengo yambi ngo amen amen wana mbalamisa tu mama ekokisa meno mwasi ya mayele. Yamba ngo penza. Tu seras heureuse. Okowela na mutu le côté tout ekolanda yo. Marie de Jésus n'a débordé 6 minutes maman Psaume 23 verset 1 à 4. Marie de Jésus Keyo. Bolimbisi mama, pardon. Amen. Totangi watumina Nzambe na mukanda na Somme chapitre 23, tozana verset 1 à 4. Makomi lobi boy. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice à cause de son nom. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bateau me rassurent. Amen, maman. Amen. Jésus-Christ est Seigneur. Maria de Jésus, maman, pardon, nakoki komela mai 2 minutes. Maman, fungola pokepo, ezali lecture ya suka. Merci, maman. Nzamba pambola bana Nzambe. Mutazolo balikambo ya za molongi aza brebi na Nzambe. Mutazolo balikambo yo eza oyo aza na kati ya bergerie ya Yesu Masia mwana pate. Mutazolo balikambo yo bien aimé za moto ya za molongi oyo alobiete oyo Yesu alobi na yebi bampate na ngai bango pe bayebi ngai. Yango muni moto lokola za molongi alobi
nzambe aza mobateli na ngai na kobanga eloko moko te. Alobi azotambwisa ngai na kati ya matiti ya mobesu. Ingolo ba ete bien aimé moto ya za nzambe, moto ya za brebi na nzambe alia kaka matiti ya mobesu. Parce que nkolo na biso alesa kabiso biloko akobeba to ya kopola te. Aza mobiki sa yaki po apesa bomoi. Nyonso yo kolia bien aimé ndokola tozo lia na butu ya lelo ngai na yo eza poto zo bomoi. Yango wana soki tovandi na sena makolo na nzambe toza vraiment bana na nzambe toyebi tata liloba na nzambe evandi kati na biso bien aimé okobanga eloko moko te. Makomi elobi, il restaure mon âme, il me conduit dans les sentiers de la justice. Makolo na yo mwana na nzambe ekotambolaka na nzela ya sembo. Bisika bakobuka lokuta bakokuta yo te. Bisika bazosala bashekula bakokuta yo te. Bisika bakosala bondumba bakokuta yo te. Mama soki oza mwasi ya libala, bisika baninga bakokosa mibali na bango yo kozala wana te parce que yo kotambola na nzela oza ya sembo. Parce que berger na yo azokamba yo akokambo na nzela ya sembo. Molio mosanto akoya avandiri na kati na yo akomi kote ya yo. Yo oyo eza esika na yo te. Maloba oyo eza ya yo te. Misala oyo ebongi na yo te. Tala berger ya malamu bien aimé. Okomotambola na kati ya nzela ya justice. Okomotambola na kati ya nzela ya sembo. Ingolo balilomba na nzambe okomi kotia yango na misala po yango eza nzela eza solo pesa bomo. Makomi elobi na verset 4 boy. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Bien aimé, ce qu'on a mwana na nzambe, oza brebi ya nzambe, oza na kati ya bergerie ya mokonzi. Ndeko molingami okolenga te po yo yebi nani oyo aza berger na yo. Berger na yo aza elombe. Berger na yo abangaka na ye, abangaka lute, abangaka banyoka te, abangaka bangando te. Ye aza na lingenda na maboko. Aza pe na fimbu bien aimé pona ko ekarte na nzela na yo mabongisi nyonso ya sata. Ya wana molongi yo azoloba lobi nga na kolenga na ngate poso na tamboli na kati ya kufa, na tamboli na kati ya mikakatano. Atako maladi ata nini abi mobateli na nga aza na lingenda aza na fimbu ya kupeta bien aimé po nga na leka. Okolala pongi na kati ya kimia mwana nzambe po mobateli na yo azali. Yenda azoveye, yenda koganga. Tango azomona lu ezoya alandi lu mbango apeti fimbu lu ekimi bien aimé. Oko sentir douleur moko te, oko banga eloko te. Ata balobi cancer eboma 10 na famille na bino, yo oza mise à part. Parce que yo oza na bergerie ya nzambe. Ata balobi na kati ya libota na yo bato babalaka te, yo oza mise à part. Ata balobi na kati ya libota na yo mosala ezalaka te, yo oza mise à part bien aimé. Yango wana mwana nzambe moto azotambola na kati na bergerie ya nzambe, moto oyo Yesu Masihi azokamba, moto oyo liloba na nzambe evandi ezomisisa kati na ye bien aimé. Okoki kobanga ombre de la mort, okoki kobanga misala ya satana te, okobanga mangungu ya monguna te, parce que oyo asimbi yo aza makasi, oyo azokamba yo aza makasi, oyo azotambwisa yo aza nkosi. Abanga kitumba te. Mama na zonse lyo maloba nzambe apambola. Amen, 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 amen. Ngana koloba nini bana na nzambe? Jésus Christ est Seigneur. L'homme de Galilée puissant azan nzambe akotika na nzambe na kotia komater nini mwasi na nzambe ngana na eloko koloba te. Oyoki liloba. Lilobeye po ebikisa biso, lilobeye po ekangola biso, lilobeye po esikola biso bana na nzambe. Liloba na tata eyaka pamba te, liloba na papa ezongaka pamba te, liloba na papa tango nyonso soki ekiti eza po yo na nga tokangolama. Liloba na nzambe soki ekiti eza po yo na nga tosikolama, yo na nga topetolama, tokanga toloba ete Jésus Christ est Seigneur. Bana na nzambe eloko ememi biso lelo, kufo ememi biso lelo bana na nzambe. Nga nalobaka ngo nga mama na bino tango nyonso butu na moi, parce que biso bana na nzambe totosi nzambe te. Jusqu'aujourd'hui, tozo tâtonner tolingi koto sanzambe te, tozo to sanzambe te pona nini likola ba crime. Tozo to sanzambe pona nini te likola plaisir, likola ya sentiment.
bande ko ba bolingo likolo ya nini eloko ebomi biso lelo bana na nzambe ezozangisa biso komona loboko ya tata parce que biso tokei kose confie pa ya zabolo tokei kose confie pa na zabolo na ntina nini tose confie epa na zabolo po zabolo oyo asepelisi biso na babisengo ya ntango moke bisengo ezangi ntina ezangi maloba mwasi na nzambe nalingi totanga Mama kamata psaume 71 tangela biso kaka 3:6 eloko ngana osenga mona na nzambe nyonso kolanda biso soko ozali touché na message oyo ekoza malamu ofungola motema obenga otubela tozofungola nzela benga na yo na liberalité nyonso otubela soki okotubela bandeko babolingo libolo bana nzambe bimaka pamba te maloba na tate eza chaque fois soki ebimi cela veut dire pour quelque chose esalemaka kati ya bomoi na yo Nzamba zo ba biso tango nyonso butu na moi lobi vous connaîtrez la vérité vous affranchira. Ndeko nanga. Balobi racheter le temps quand les jours sont mauvais. Yoza wapi. Olali wapi. Omoni wapi poza. Merci. Boko limbisanga ba na Nzambe. Ndeko moko azobenga biso. Jésus-Christ est Seigneur. Oui, allô? Allô? Namona qui na retard? Oui, allô? Ndeko zo benga biso na numéro masqué topé sur maloba. Ndeko obengi biso na numéro masqué topé sur maloba. Ndeko zana kati ndeko mususu azana lini topesi yo maloba. Topesi yo maloba ndeko. Bengi biso na numéro masqué topesi yo maloba. Ote mama Grace Musana Nzambe. Topesi yo maloba. Mama to papa. Mama tu mama na naluba mama makambo zolo désert solo mama. Mama makambo oyo ekomelaki ngai mama nde naza boye na bengi oyo a na Paris mama ngai na Kinshasa papa na biso azalaki prophète faux prophète ya lokuta azalaki prophète moko monene na Kinshasa nga moko mpe mwana ye ayemisanga komisanga mpe prophète mama azalaka ye abanda koyeba ba makambo ya bato zela muke papa pardon zela muke Marie de Jésus ozolanda. Non, on en très bien, maman. Ok, c'est bon. Oui, azo craché. Oui, continuez, papa. Maman, muna abanda kotinda ngai omona naki kosonda babiloko otinda nga na weka miselekeke bamichopi babiloko wana banden bagrenu wana nazokezwa babiloko wana na okende na wende kosomba babiloko wana bakoko wana bambembe banini wana tu na oyana ngo omona ene église soka kanda fona mutasi pa abanda kosambela na fimu na nzoto yenga peka maele ebe na epa omwana esi swati misileke to de lo mo buta ngo kusima ta pende buta de misika msumu peke to gazi ba jitu anda ofala haya ngo wana so a fait mon édition munene ne azaki ya lokuta ko baba makambo to mona so ayebi makambo ba au moins ça me suffit pas à refaire la c'est une édition moyenne et maman ça mais et là dans comme Shanghai au moins ça a super du me offre au moins la air no bo ça me suffit pas à même que na ndonyo ya sima kuno kuna sukola et pas au moins ça me suffit tanga ndeko zobenga biso États-Unis numéro suki na 71 pardon mingi mundeko azana kati ndeko zobenga biso na Amérique numéro suki na 71 bimana no muke pardon ndeko azana kati okokata ndeko merci ndeko ndeko États-Unis zela muke pardon s'il vous plaît oui tozongi c'est le maloba papa maman tellement y délivrance là qui ninkana bana basi au moins tu vas dire moi si bongo ba ok na ndena sima o na ko sukola e pa ka lumba ko benga ngai
au monde nga suna dimina au mérite na mibali oyo azuki elifana ekoma ekaka ndenge wana omoi ata ye moko kolala na bango soki amerifie na mibali azuki elifana na mbongo ebele nakoma mbongo mpa na ye koya na nga poto awa banda na ya pale ya nayebisi yo mama souffrance nazalaka na mokanda souffrance na souffrance kutu nauti kosala sida awa donc nazoki makasi nakoma kotambola na badekilo kutu ya mwaye te azalaki prophète monene na Kisasa église na ye ezalaki na Petro Congo na Masina tatano propre aboti okotanga kombona te réservé kombona aza papa no propre aboti yo papa na nga propre aboti ngai un prophète à le côté église na biso ezalaka na Masina église monene ezalaka église prophétique na Sizola. Église nini? Église prophétique Batuzola. Ah, mais wana kombo tatano to tangi kombo ne pwani. Kotanga kombo te. Kotanga kombo te. Chikaka eleka bongo oya yo. Tokika. Bazako benga etena. Bazako benga prophète de la. Bazako benga prophète de la nation, babenga bango ba prophète de nation. Yes. Donc bazaka na ngwa prophète de la. Ye moko bazako benga e Batuzola. Papa. Wana mama na tango zote ya matia oyo e shokenga na kokite na bitu. Ona benga na tibe la mama. Antukesa na pati makati. Papa tango azalaki yoka tango azalaki ko sala makambo abuzo bana basi. Ezalaki basi ya célibataire ou bien basi nyonso kako bazako ya luka délivrance. Mama, na basi bato mabala. Ya zako kipe, na basi mabala. Oh yes. Olika l'église na biso soki ba yoki prophète il y a le côté na Kisasa so ba yoki prophétie biloko zo bimana nzoto na biso ba mama. Bana basi kutoloba te. Surtout ba mama ya mabala. Tuka jiba mabala na bazako ya kulipa délivrance wana. Tango kuzwa bango ko bimana bango so nelisi ma ya mibali. Délivrance nde yango wana. Siko papa, zelana na lobe ya mona nanga pardon mingi papa. Zelana sambe na bomo. Yo yeba kineni kazobi mana basi wana. Mama, kasinga pa yisanga ngati na koma prophète. Makambo nyoza na kusala ngala na kapuza. So nsa yo kwa na mata msoso binga. Oh Yesu. Mama, olibisi. Ndeko na biso alobaki ye te azalaki vraiment kotala basha ya magorodo bambembe banini bampese ye soki bambuku ye nde azalaki kokosomba biloko wana nyonso mpo na tata na ye. Tata na ye inisiaka ye yo soki moto aye na eglize tata na ye atie moto loboka bandi obondela ye ndeko na biso mobali oyo apusani apesi tata na ye soki ligorodo soki mpe mpese soki eloko nini ntango tata akobondela kaka boye pa ale mpese kwei bato bagangi o c'est fini nde mosala oyo aza kosala yango donc nyonso tata na ye aza kosala ainisiaki mpe mwana na ye. Siko papa, ozako ke nosoma magorodo, ezanga na ba place pe bateka magorodo na bampese. Na banda kutanga bango na bamayi. Donc ngai na komanga na okina bamayi wana kutanga biloko wana bodo wana ba mitopi ba nini mona wenze sona ke omwana ke tsombo biloko wana ya dokoko wana bateka wana ba mbembe wana ba biloko msusa mike wana po biloko ta kubisa na nzoto yango wana mwa nike tadini. Pa moi comme sous le donc là il a eu peut-être zaki eloko moko. Siko papa nalingi na loba boy tango zo bimisa biloko wana tango bozo sala wana bato na bazalaki misu akokango be misu akotala papa. Miso ce qui est ça dit que ni so kanga miso kanyi miso. Bino kwa discret bo bondela. Nitanga lo sima mutu na nzoto wana ngai pembeni wana. Pa moi so tanyi mutu na nzoto boy. Na bendelo ngati na pesa kiye boye bakutuke c'est que yo mutoza biloko na yo mutoza ko simba la tako ngai tena kuma profeta lukuta fima kaka na hii yo ngai na hii
soko sa musala musika te. Oh Jésus. Siko na lobi boye papa biloko ngo za ko bomba ngo ndenge na misapi. Na mwasaki na ngamu mupandi. Mwasaki na ngamu mukena zaka na ngwana maele. Leo na soto yebike na mwito moko akobimisa eloko boye ngasi na simba kwa msot na liboko bien mupandi. Ngo yeba kutu te. Donde tu za fa makambo na yo yeba te. Yo sikuka pa eloko binyo la. Yo mbati bongo la mama. Oui, au pénal, au nation pénalier. Donc il y a le coup. Oh yes. Yango na kokite mama na bi. Akota na de bikamo na mama grâce un peu. Amen. Na koki ko bomba te mama tambela po ya mona nina tibela nzambe na yo. Ayiki na mama. Papa na bino ngo azali. Na longwa na tiboko. Église yango papa ti lelo salemaka eza eko continuer. Auti ko kufa sasa. Tata na bino auti kufa. Auti ko kufa. Auti ko kufa. Église ka c'est saline église prophétique yango ti lelo continuaka. Et continue ndeni mama pta ngala kumana mbongo na yabo yepesa kufa na ye. Bon, église eza le sud. Auti kufa caractère. Yo zana mwasi. En tout cas, awa bandana ya mama nazaki na mwasi tukabwana yanga nena wale banobu na sala kia kijana otamba kuna badeki mukanda na zosu na nema mutiki kama yoka kimatea o en tout cas mama na koka kitia bidina. Amen. Il faut qu'on a tout bien. Amen. Amen. Oh Shilo. Kende na mabolongo papa. Obenginga pe na numéro masqué siko numéro no na kwe. Ozana mboka nini? Naza na Paris mama. Soki to silisi milulo benga na numéro na yo ya nini comme ça to continuer. Merci maman, merci. Fukama papa. Fukama simba loboko no na motema. Soki to sisi milulu awa obenganga Marie de Jésus tombola loboko no na nkembo na mawa mama na likolo to bonde la pona mwana na biso kosi na libota na yuda yo kele mawa bolingo na nzambe monisa mela ye ndeko na biso ya Irlande mama ay siko to ngai to bonde la pona ndeko okati ye ashili Marie de Jésus to bonde la mawana nzambe papa place ozali komi tungisa te simba loboko no na motema mwana nanga utaki outi ko dénoncer diable mama to bele la mawana nzambe makila na Yesu batela mwana mobalo mama to bondeli Mokonzina Au santo la Israël, aussi la libota na yuda le roi des rois. Nzambe na bolingo Yesu. La Bible dit vous connaîtrez la vérité vous affranchira papa. Nzambe na moye kolona na loba ni Nzambe. Ebele na malano le bazo kimela Nzambe ba prophète ba sala miracle. Nzambe bazo bimisa bato bikona nzoto lele ki mokolo na no bazo. Na bate na to balanda bilo baba sike bakonanda miracle Nzambe o Shilo tata lele ki mokolo mo pour mwana yo mokonzi kasi Nzambe na Yesu fungola malini sana na Nzambe na baba bakilo soki na croix papa Nzambe na borashe mwana no Nzambe bimise na katia kufa Yesu ngalo mwana biso ma tata ekolela mwana Yesu masia ekolela mwana na Yesu ekolela Nzambe mane kila mwana papa mwana kila mwana kila na kwa merci. Merci l'homme de Galilée. Merci Jésus. Merci l'homme de Galilée. Merci. Merci Seigneur. Merci. Merci Jésus. Merci. Oui, allô? Mbote maman. Mbote papa.
Maman, en tout cas, maman, ngai na bendi yo maman, en tout cas, pour na matéa ote ya kilobi maman. Et quand il chauffe, il y a un motema na koti kutu kubombela ote. On a le cas na kota pour na bisoka ba vérité na lobaka ba vérité maman. Maman, il y a na zaki na mwasi moko na vivre na ye. Mwasi wana mwana zaki mukolo na ye wana na 21 ans. Nazalaki mokolo vraiment mwana mwasi ntango na bandaki kovivre na ye mama nazalaki na bitude nakushaka na ye ntango na bandaki kokushe na ye trop bien kushe na ye nde eyaki koarrive anketake mwana mwasi yango ayaki okóma na zemi nango tokende hôpital boye pa bayisike te mwa mwasi wana akomi na zemi mwasi no akomi na zemi zemi yango sikoyo nini ayaki kokóma ntango mwa mwasi yango akomi na zemi nango eye koplike soki matie na ba30 nango ekotie na ba30 zemi kokote ekotie na ba30 donc ekomi ka moko boye ekomi très sérieux donc ekomi vraiment kokomplike moye eza kutu te mama nanga ti nabonaki sur mayele ekosala donc mpo na nga vraiment namonaki esilaki donc mayele nanga tala nyonso esilaki eloko akosala lisusu ezalaki te nde nayaki komime na hôpital minanga babi te ndenge azawa patrement osala eza te mwa mwasi ofo kaka bakate ba30 bakate ba30 ya muna tikama soki tokati ye ba30 akotika esu kobota te na mobimba donc atikali bongo akotika esu kobota te akobota te ti namonaki ampete osala ezali te po ngana mwasi yango tozalaki na Hollande ti namona ampete osala eza tale baye kokatela bakataki la trompe minanga lomono tokati la trompe boye akotikalaka lisusu kobota te akotika kobota te nde naoki somo na biso makambo ya boye vraiment en tout cas nga nakoka te naye kokima nanga na ye nanga France nani mama ntina obengo awa nga naa nanga lete na France natime nanga na France nasundela mwa mwasi wana nde mwana mwasi ke toloba boye donc nayebi su position te soki akufa esoki nini nayebi nanga natikaki kosundele kuna nakima nanga deja yango moni mama mateya oyo te yakilobi etushe bomoi nanga makasi nabi te makambo nakoki kobokola yango su mama te foka nabenga nayebisa mama makambo donc natatola makambo oyo ekomelanga otubela oyo eza kotatola te azalaki mwana ya nani mwana wana azalaki mwana ya soda siko nabangaki nabi te makambo nde ekomi botubilo nde koya kokomelanga mpe mabe ekoki koya kokomelanga mpe mabe papa azalaki mwana ya soda yokana azalaki mwana ya soda na Hollande azovanda na ndako ya soda makambo zoba nazokomprendre te mwana ngo mama mwana yango wana ya mwasi donc oyo nga na bandaki kovivre na ye papa bango azalaki pena mokonzi azalaki mpe mwana moko ya mutu moko pena ya mbongo makasi donc yango moni nga nabangaki na nga na lipo bakokata mbongo batrompe boye nde mpe monganga abike mwana ngo akobota lisusu te so bakati ye batrompe akobota lisusu te nde nayaki kosundola ye kuna naye kokima na nga France donc na ntango koya na ye na nga France kini nazobengo mama azala nga na France yango ntango oteyima te wana na lite makambo pena mama alobi wana yango pena ekomelanga yango pena ekomelanga alors natali na bituko fo nabima na bangambo oyo mama nayebi ke mama akosambela mpo na yango moni mama ayebi pena liboso ya nzambe na yo naye koloba nyonso tu nabombi eloko te yango naye koloba nyonso tu mama osambela epai ya nzambe na yo mama alimbisa mpe ngai alimbisa nga na oyo nyonso nasala mama nzambe no ayokela nga mawa soki na travers na yo ntango kobonda epai famille na yo nayebi ke nzambe no ya kolimbisa mabe na nga nyonso mama azalaki jeune fille mwana mwasi yango mwana mwasi yango azalaki jeune fille donc nga nazalaki déjà na age ya ba 21 ans déjà nazalaki na ba age ya ba 21 ans ye pena azalaki donc nga nazalaki pena mokolo na ye nalobi ya papa age ya 21 ans oza jeune oza kotanga mama nanga kotanga te donc ozaki otanga te na age ya 21 ans na Hollande ozosala ni papa bon ngai tellement
natangaka déjà baklasse na nga donc mpo nga natangaka déjà baklasse na nga mpena nayaka kosilisa déjà. Allô? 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 Ndeko ya Irlande topesi yo maloba. Yo bengi biso na WhatsApp. Ndeko ya Irlande na WhatsApp topesi yo maloba. Voilà. Ndeko yo pona nino sala kaboye ko mama. Ce qui fait papa. Numéro ya 88 na Irlande. Chaque fois au kokota, ce qui topesi yo maloba au kati. Et ça, c'est pas possible. De quoi États-Unis, topesi yo maloba. Ok, maman. Oui. Bonjour. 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 Nana eko tubela. Oui, maman. Mateya ote ya lelo. Zela muke mama, zela muke. Ndeko ozo benga biso na numéro privé. Zela muke ndeko ya Amerika aza na kati. Ayaya o. Ndeko ya UK zela muke ndeko ya UK. Ndeko ya Irlande ozalaki na kati topesi yo maloba olobi te ndeko ya Irlande. Ce n'est pas bien ndeko nanga tiko sala kaboye ko papa soki mama okotaka olobaka te. Ndeko ya UK zela muke numéro suki na 48 bima ndeko ya UK. Merci. Oui mama napesi yo maloba. Ngai na masi nayepa Yesu Kristu ayokelanga mawali misanga nazokumbila po mateya lelo otei etushenga. Nazalaki na camarade na nga moko na kishaka tokolaki na ye ka nde bana bakola tofanda lupango moko tobanda ofuta lupango moko tobandaki na ye mwana moke tookola esika moko tobanda osokola esika moko tobanda kolia esika moko makambo na biso nyonso tobanda osala esika moko kokende klase esika moko sikoyo le tokomi mwa age tube mwa mabele bandi kobima biso tobandaki kaka kosokola esika moko ata mpe sile toye koekle tobandaki kosokola kaka esika moko tolia mpe esika moko sikoyo yango wana sikoyo biso mibale tokomai mpe bakarine ye alobi yo zala karine nanga nga mpe na biere yo mpe zala karine nanga yango nde kotei na mateya oyo ngaka nayoki ka eloko moko epesinga na motu ka na bi epeke eza lisumu makambo tobanda kosala omoni wana nayebaki te eleve yo tei nde epesinga na motu yango nalobi te namata na ngomba nakosenga alisa ngai alisa ngai mpo nakola na bala makambo oyo nasalasila na basi mwana mosi nabandai koyeba te nazalaki kari nanga nabandai kosuka esika moko natali aza na rete nakoyebeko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 k
kama kutubandika kama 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 leo hii kushika na bila kutundoka la maji. Amen. Na masina ngomba na kini ya kwa kuna maji ya uli kushika na mama ya mimi. Amen, maman. Ko bouger te maman zalaka wana Jésus-Christ est Seigneur. Jésus-Christ est Seigneur. Maman ko kyo kata no na ko bondela. Ndekono mi bale ba na kati na yamba bango. Merci maman. Est-ce que zalaka wana kata no na bondela pona yo? Bandeko nyonso bakatani, Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédacteur est vivant. Maman place aux ali. Okokiko fukama. Bandeko babolingo, Jésus-Christ est Seigneur. Karina Jezali mabe koleka. Oko sala ngona ndeko yo yebite menzoka ndena miniti wana sakamata yo. Lelo mwana mwaso amati likola ngomba. Zambe na ayoka emawa. Ndeko na biso pe ya mobali oyo katanaki ozana France. Osalaki likambo na mwana mwasi oyo bakataki ba trompe. Ba question kotuna ona ngai na tuno me na moni okatani. Problème ezali te place ozali fukama na lobela nzambe na ngai likambo
Marie de Jésus to bondela mawana nzambe likola mwana na biso États-Unis to bondela pona mwana na biso ya France ya mobali mwana na ya France ya mobali oyo mwasi bakataki ba trompe toke kobelela mawana nzambe Monsanto na Israël kosina libota na Yuda nzambe na Marie de Jésus tala mwana no nzambe na bomo ina kikarina jabasi na basi no nozba kosala soki moninga lekela ki mayele zaki likama nzambe soki nzambe tanga mwana no basi na likambo oyo nzambe likama akokaki nzambe na moiko salisa nsoto na ndeko na mwasi sango yembaketa lisumu tata ndela yawe nzambe na bomo ona ndikona biso tsusukono oyo asakilikama tata bakati ka trompe na ndeko mwasi Seigneur, Papa, merci. Merci pour Amen. Topesio maloba ndeko bengi biso na numéro privé. Topesio maloba. Bonsoir, maman pasteur, moi c'est Nzambe. Pardon? Bonsoir, maman Gracia, moi c'est Nzambe. Ah, bonsoir, papa. Ah. Nabengi yo depuis Belgique. Oui. Ngai, papa na ngai, vraiment, maman na nina loba, matea o tea kipenza, matea na yo mokola lelo. En tout cas, ici, mama kasi yango koti seni pena na ko ngapena denise mona na amen mama papa na ngai azaki bongo ibeli papa na ngai na Belgique ko kaka bana niki kaka bana niki ati kozula mwasi wazalaki na âge ya 28 ans jeune penza ati kozula yo ndenge ni papa Papa, aki kozwela onde ni yo mwana na yake ozwela onde ni la nga jona na comprendre ngote akozwela onde ni dans que kozwela mama na ngai po wana mwasi ya mibale akozwela mama na ngai mwasi ya mibale wazaki na 28 ans jeune fille penza elenge ntango aye na ye na ndako nga mpe ntango namoni kaka mwana mwasi wana boda mwana mwasi yango mpe tellement alingaki nga mingi efami ekende biso mibale mwa banzela ngai na ye tozokende bonga vraimen nayaki kolinga ye toki kolingana na mwana mwasi wana mwasi atata na yo papa ntango akendaka nga na mwana mwasi wana bolingo mpenza mwaye te nga na mwana mwasi wana papa bolingo papa ye korevese papa ye kotimbela biso kaka atimbeli biso ke mokonanga bakoma kobeta na mwasi na ngai ali papa ayelaki nga minansi moko boye nga na bandenge moko ya mabe nayaki kobeta papa na nga mpena mabe nabuki ntango naye kobuki wana boyeba ali naye koyiba mbongo ya mwasi na ye oyo wana moto wana mais après temps alors nasalaki biloko wana petit wana akomaki kuza na zemi donc mwana mwasi wana akomaki kuza na zemi mais zemi oyo azalaki nango ezalaki zemi ya papa na nga te ezalaki zemi na ngai mpona kobeta papa na nga ndenge wana bale na ye koyiba mbongo mpe ya mwana mwasi wana tellement papa azali kopesa ye mbongo azalaki na mbongo nayibi mbongo ya mwana mwasi wana na Angola kokende Angola a partir Angola kuna nasali bademasi nanga nake na nga nakoti na nga leki donc ntango nakoti na Belgique boyeba naye koyoka sango mpe ke papa akufa mama na nga mpe akufa kuti papa na nga akufi te namoni ate ebembe te mama na nga mpe akufi namoni mpe ate ebembe te votre mama yango wana mpena mpe na verti na ya mama na ye biso makambo ebeba mpenza fo ekobeba donc apasi na pasi yango wana vraimen mante yango alelo mpena na ye biso mama esimbi eza mpena motema makambo yango mpena na moni ozoteyo ndeye kaka mpenza te eza kaka mpena mate ya matai yango moni na bi nakobonga makambo ya bete vraimen nakotala na bibikama wana na ngomba mpena moni na nzambe na ye donc yango wana mama koti na denonce nzambe no mpenza alimbisanga mama na ngai. Marie de Jésus. Oui, maman.
pardon mama nanga si je ne pensais eza nini likambo mpenza etungisi po nayaki je ne sais pas peut-être nazaki moi nayoki mpenza na comprendre te ndeko na biso alobi boye ye abengi yo apartir ya Belgique ate yo oteyi lelo epesi etungisi bomoi na ye etungisi bomoi na ye pamba te parce que ntango ye azalaki na Kinshasa ndeko na biso ya Irlande ya numero esuki 88 zela bima ndeko aza na kati toyoka tobondela pone soki na kati ozala moto asuka ngonga ekei me tokorecevoir yo moto asuka numero esuki 88 Irlande. Oui mama. Alors tango azalaki na Kinshasa papa na ye azalaki mpe na bozwi na mama na ye papa na ye ayaki kobala mwasi ka ndenge oyokaki ya 28 a jeune fille wana siko asepelisaki motema ndeko na biso ali akomi kwa mwasi ya tata na ye wana ye bolingo eleki makasi ye papa aye koyeba ntango papa aye koyeba likambo wana papa aye kosilika aleboteli bango matata eza na esika moko ana comprendre bien te. Alors ntango papa ayebi soki mpe asalaki eloko nini ye ndeko na biso ya mobali atuti tata na ye abuki ye minu ntango azobuka papa ne minu wana aye koyiba mbongo ezalaki mbongo ya mwasi ya tata na ye oyo akomisaki mwasi na ye ko papa aza kopesa mbongo mingi akimi dans l'entretemps mwasi wana azalaki na zemi wana ezalaki ya tata na ye te ezalaki ya ye akimi aponyoki nsima kobuka tata minu abeta tata na ye mabe ale akimi ake Angola kuna apati Angola aye na ye na mboko ya bino kuna na Belgique kobanda akomi wana nde siko mombondo ya solosolo enyati ye me ntango alandi mateya esali epasi mais dans l'entretemps ayoki sango tata na ye akufa mama na ye mpe akufa moni ata bango te. Ndeko ya Irlande zela na ndeko ya Irlande ma papa soki mama osalaka bopona nini ndeko zela nanu moke ndeko no aza na nini tokokotisa yo ndeko ya UK numero soki na 49 zela moke ayayao yango wana mama siko mateya wana esali epasi donc aza wana sori ya mwasa tata na ye mpe na zemi ayebi te dans l'entretemps baboti na ye bakufa mpe atuta tata ne papa ne akufi na likambo wana motema donc voilà ayoki mateya esali epasi yango akotya tout belle. Amen, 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 amen. Papa mama na ngai nazoyoka yo mama oza na age nini? nga sikoyo naza na 24 ans. Yo sikoyo oza na 24 ans bongo sikoyo mwasi ya tata na bino wana azalaki na mbula boni? azalaki na 28 ans. Ebongo yo na 24 ans papa na nga me soki yo azalaki na 28 ans ozalaki na 24 ans yo osali mbula boni wana na Belgique depuis okimi nga na Belgique sikoyo nazoloba na yo nasali 10 ans. Oh, mais makambo nini wana yo ozoloba bo papa yo oza na Belgique osali 10 ans donc ozalaki kozwa mwasi ya tata no na age na 8 ans mpo oza na 24 ans oza kozwa na age na 14 ans. Qu'est-ce que tu racontes? Non, na 14 ans te nga nalaki na 24 ans ye azalaki na 28 mais ans. yango na tuni yo sikoyo yo ozalaki na 24 ans nde age oza kozwa ye sikoyo ndenge oza wana age no nde na tuni age oyo ya lelo oyo oza nango wana oza na age nini? na age ya lelo sikoyo nakokisi 27 ans. Sikoyo lelo nakokisi 27 ans. Mais yo sali mbula boni na mboka Belgique papa. Abiti na ye na Belgique sikoyo. Mwasi na nzambe mwasi mama kanga micro Marie de Jésus mutu moko aza na azonguluma nayebi te soki grâce mama mwana ine avec je. Oui papa. Allô? Maman. Oui, maman, nazoyoka yo. Nazo tout le seconde de Rosanne na âge ni 20 combien? Seconde naza bo naza na 27 ans. Ozana 27 osali mbula boni na Belgique papa. Tango kimi yo mwana ya mwa ya tata na bino osali mbula boni na Europe. Bon, sikoyo depuis nasali yo mwana komi na Europe awa. Nasali sikoyo, si je rappelle bien, nasali déjà 4 ans. Pas combien? 4 ans déjà.
Siko papa, oza na Belgique, oza na 27 ans, ozo sala nini, papa na bino akufi, ça fait combien de temps? Bon, papa depuis akufi penza, et ça dit penza, donc papa penza depuis akufi, et ça dit 3 ans, hein? 3 ans, l'autre l'équipe penza, moi 3 ans. Maman na bino na papa na bino na kufa ki liboso? Moto akufa ki liboso ezalaki, maman. Après papa maman akufa ki na ba souci. Yoka papa na yebi ke maman akufa ki na ba souci, c'est normal. Tango yo zozwa mwasi ya tata na yo, deuxième femme ya tata na yo, maman ya bocho ayebaki? Ayebaki te. Nakona ko sala ngona ayebaki te. Ngana ndo sala ngona ndenge na kai. Mama na yoka kili solo to kokoma ko bima. Siko tango yo zaki ko bima na mama wana mwasa tata no. Bovanda kinenda ku moko bioza ko kendo tale oko zozonga lokola mutakendo tala mama na mwasi ya tata ya mama na. Siko tango yo zo fréquenter mbanda ya mama na yo anyokola ki mama na yo mwana muke bazweli mama. Mama no tango azako yoka ko zo fréquenter ye bozo zalane azako lobele loko teto bengo avandi so mwana tala sito eloko te. Nde ayaki koyiba makambo wana tango ayaki kokoma na zemi. Tango wana mwasa papa wana mibala kokoma na zemi nde sikoyo mama ayaki koremarke ke makambo yango nzoto ezalaka nde boye. Apres sikoyo mpe tango toye kobundala papa na beti papa nde secret nyonso nde kasi ebanaki te. Siko mama no tango ayebaki kosente mbanda ya makambo yango ezaka boye alobaki na eloko moko te to ayebi soki mwana tala danjobo kebakeba eloko te. Alengaki nga to solola me nga na somo wana deja nalingaki te to solola na mama donc nga nasalaki deja mission na nga ezalaki deja bien préparé nayibaki ndeka mbonga mwana mwasi wana nakimi na nga naki yango. Siko tata no akufi, mama no akufi, mwasi yango pe akufi, bongo mwana ya Nzemo Tchaki oza au courant aza wapi? Bon mwana wana aza kaka epai ya eko ya mama na eko na bon position pena inconnue na zoe ba pété en tout temps wana soka zawati ala peta na yebiti. Siko yo ozo tanga, ozo sala nini, ozo tanga, tango yo ye poto, ozo tanga, ozo sala ni, ozo mukanda? Mama na zwaki mukanda na yebiti onenge na zolo bana yo boye mama mukanda et de disparaître ngai donc position pena eza made. Donc, tout le monde a dit que Nazana, il a demandé, on a salé qui papa, donc, à Camboire des gens à Kafaï. Donc, on m'a dit que Nazana, maman, Maté, Andé, Lilo, on dirait qu'à Maté, en gros, ils ont de la Kanka. Donc, on s'est dit qu'il y a un côté, vraiment, maman a dénoncé. Aux en Belgique, aux en Bruxelles ou bien Libanda? On a quatre à Bruxelles. C'est Nazana 4, maman. Kasobengi nga na téléphone ya privé moyen na yeba numéro no ezate est-ce que soit aussi si milulu akoko benga nga oko benga nga na numéro normal pour lobi na benga yo c'est maman na numéro normal da mona numéro na OK Fukama Marie de Jésus tombola mongongo mama tolela mawa na Nzambe mwana ekolela malobilité lelo eteye Nzamba lobi moko kasuka bikina lola feti tokende kolela mwana Nzambe ekitela mwana wa mwana loboko la Nzambe mama tobondeli na kombo na Yesu Kristo oyenge osali potana yuta Nzambe na bomo ina sema makolo no tata ko bondela pona mwana anga mobali okolo yorobiete mon peuple périt faute de connaissance Nzambe na bomo sokinde kona nga rivaki Yesu masia ko sala makambo yo ebi origine utaki wapi nkolo melola ko kwena sela makolo no ko lomba ma Nzambo yala kate anima kate mo santo yo kela ima wa Seigneur imisa limbisa inceste limbisa bondoki limbisa tata oyo nyonso ba crime oyo Nzambe de bona biso asalaki mokonzi na kokamba merci Nzambe mawana yo emona ye tata mawana yo emona mwana mobali oyo Nzambe na bomoi makila na yo sukola ye mobimba Seigneur Jésus po abika kangola manzamba tato na monene na yo merci Nzambe na bomoi merci mobikisi na biso yo lokufaki mpona bamona kate bamona osopaki makila mpona bayeba lobaka te bandu
Yesu yote akikuluka babu ya maison frère et mon sankolo la pomo. Merci Jésus. Nous allons saper la maman. Alléluia. Nzambe tokokate papa tokashe Nzambe na kata kufa tokashe na kata séjour des morts tokashe na kata mimbondo na kata seste kolo Nzambe Yesu na papa olobinini Yesu olobinini pona mwana no Nzambe olobinini Adonai papa tozo senga mano Nzambe mwana no mokonzi tozo senga mano mwana koma komone na buku na bomo papa koma komone na buku na bomo Nzambe za mwana moto te pona kokosa Yesu kangola ya tata semba bilokota kangola mwana no mokonzi kangola mwana no Adonai kangola mwana no mwana kembo na watatu la yo mosanto Yesu ozamala mumingi papa ozamala mumingi Nzambe na bomoi ozamala mumingi Yesu Kristo masia mwana pate Nzambe na bule papa merci pona kobikisa mwana no tata merci pona kokangola mwana no Nzambe ozanzambe otikala Nzambe na biso lelo lobilibela siko na siko nyonso pona lokumu no na kombo na Yesu Kristo amen amen amen. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur et vivant. Maman Angélique namoni message na yo bana na Nzambe biso banso lokola motomoko nazo senga na bana na Nzambe banso tokei mabolongo ngonga na biso ekei lobi ezali musala tokei na mabolongo ndeko na yo muto tikali kobeta libakute Jésus-Christ est Seigneur tomikina nkosukisa boye pona lelo tokangi nzela bokolimbisanga mwana na ngai ya UK yokela nga mawa nasengi susu na mwana na ngai ya Irlande okoyokela ngai mawa. Jésus-Christ est Seigneur, notre rédempteur est vivant, la man caché puissant azanzambe akotikala Nzambe. Alléluia. Yesu azanzambe mozasina likolo na se azanzambe kumama na yo Yesu Masia netolama na yo mosanto na Israele. Mama Lili Nzamba pambola yo mama na moni message na yo Nzamba pambolo mwasi na Nzambe. Nzamba batela yo abatela pe papa batela libota mobimba. Bana na Nzambe tokena mabolongo kolela mawa na Nzambe. Maloba nyonso ebimi pamba te bimi po yo na ngai tolela. Ndeko na ngai yo muto mataki likolo na ngomba temeli loba oya bandeko nyonso batubele sali opasi. Soki oyebi te olekaki na nzela ya avortement. Bana na nyonso ya basi na ya mibali obobenga kingai tokene na kolela mawa Nzambe. Tokene na kolela mawa na Nzambe. Lobi ezali mokolo monene ya secours. Mokolo na lobi na kosenga na bana na Nzambe banso tata zani na posa moto na moko. Surtout yo yebi ke okwei na makambo inceste, okwei na makambo avortement, okwei na makambo to saiko tuta kitata likofi. Message nyonso ebimi lelo ebimaki lo bana na Nzambe na kosenga na bino bana na ngana ebike misatu botikali falaki bomata na tali ngonga to bandaki na mwa retard esengeli bandeko ba okende na 6h na musala balala ta 1h ba pe misa moto yango na bana na Nzambe toke kolela lela tangolo yembo ezo yemba lela pona tina na bana na yo soko zali na bana lelo bandeko to kaki liloba Nzambe ndenge bimi a cause ya bana elia kwe ya kufia baby mombondo ekoti to ebite a cause ya nini ya mobali na yo ya mwasi na yo. Bana na Nzambe banso de partout bovandi kimia na lobela Nzambe na ngali kambo vanda kimia zalo boko na mobali sima na motema ezali lembo ekolakisa Nzambe kokangoleli ye motema mosanto na Israel ekosila libota na Yuda le roi des rois Nzambe malamu azalaki akozala lelo lobi libela seko na seko rabi Nzambe toyeli boso na yo mokonzi Nzambe to liboso no to fungoli mitema père tozali bana na yo Nzambe tozali bana na yo mokonzi na kokaba toko bata mawapi toko kimela wapi Nzambe na ngatala bana no bango na ko présenter o bango papa yondo pesa kinga recommandation lo baki na ngako kufate kende na mokili ko kufate fungola motema kende ko dénoncer mensonge ya diable envoyé du diable pendant 19 ans. Oyebi ndenge zabola kotela ko utiliser ko na destruction abana ngai. Kende koloba masolo nyonso alokuta ya zabolo impressionniste mensongère bana nanga nyonso oya kozwa part ako sentir que zabola ko tumisa eto asala ki alliance mabena zabolo abelinge lombe na kokita.
elombe bana no bango baleli tata toye libosoro toleli nzambe toye libosoro totangisima ya misu nakata kolela nakata ko adore yo Seigneur yoyo pango sekima ya misu yoyo longola ki papa nango bo yoyo nzambe na mo sone ki pota ya motema nzambe merci nakatso ki kolela mwana no moko na moko afungoli motema na bakrimi nyonso nzambe ya salaki tata nzambe kangola bana no nyonso nzambe babenga ngana moi tata na ko dénoncer kangola bana no nyonso nzambe na bomo yesi tubo ba dénoncer ki avortement o ba dénoncer ki perte de gloire inceste oyo ba dénoncer ki les humanismes mon Dieu papa nanga yolobi mosi ba kokwa na te nzambe nanga mokonzie papa Yesu tala mwana oyo nzambe amatili kola ngomba eko dénoncer perte de gloire ki lobe ningi si tata oya zona ki nzoto na mwasa tata nzambe na bomo itala bana no nyonso bayiba ki misolo batata bango batuti batata makofi na ba mama o nyonso lele beta mama na ye mawana yo o nyonso simba manzoto na ndeko na ya leli tata mawana yo mona lelo el mokolo mokozi oyo ba sorcelele ya mabota lelo batata boni ba mama boni mabale kufiri kola bana bazangi bikanda bazangi séjour likola bana babebisi identité droit ba parents nzambe merci nzambe yo sungi bana no nyonso mibali babimi na kati ya bandako nzambe na bomo ebasi babimi na kati ya bandako bakomo luka mabala lelo e restaurant mi nzambe bana no nyonso trouble kotaki na bafaye na bango lelo nde soki ezaki na nzela inceste père de gloire yana batata bandoki ongana yebaki na monde ya ténèbre na ntango wana tata ndoki soki azali mobali ya mwana na ye akobebisa faye couple kobeba mpe akobebisa mobali ya mwana akolongole na mosala akozangisa ye pere nyonso ekokoma pasi bana na yo nyonso batie bango basolo na nzoto nzambe na bomoi babikisama nzambe babikisama papa na ngai tala bana no nyonso basi babimisi bango na bergerie bana no nyonso nzambe batie bango elembo yo yebi bango lisusu te bo baleli sincèrement nzambe tant mosusu olongolaki loboko mpe miso mpe matoi no likolo na bango mpona inceste na makambo ebimi oki kolela moko na moko Seigneur moi je pense que tu es le Dieu fidèle tu es le Dieu tu es le même hier aujourd'hui éternellement maone kitili kolona bana non zambe maone kitili kolona basali non zambe toleli oyo kibiso père pe oko restaurer tokota tolo mokonzi merci pour la nyonso zambe na kei ko libérer makila ya memete ya pigeon te ya dendo te le sang de notre Seigneur et Sauveur makila no esopa na ekota nzambe bipai nyonso bana no base repentir batubeli ele na bana na bango bakoko na bango ele na wapi na kitisi makila no egangaki na croix makilo esukolange pe tolange pe sanga identité nzambe na koma bouche autorisée de l'Éternel makila no ne sukola mwana no moko na moko papa mimbondo nyonso ekotaki na kati inceste nzambe na kati ya manque respect à ma parents o nyonso ebimi lelo makila no esukola makila no epetola mo santo merci pour na lobiko na biso nzambe okangoli biso bimisi biso na mimbondo inceste obimisi biso na mimbondo ndenge na ndenge Seigneur nzambe na bomo ela basemaki makambo abe na kati na biso lelo tokangolami po ete todononcer diable aza dénoncer anango ya tasili kokweya merci tata lala na mwana no moko na moko nzambe solo na mwana no moko na moko révèle nous des choses cachées donne-nous les avertissements papa poto ebandeli tokotelema tokotambola merci papa pona koma kombo na biso na buku na bomo tokei ko pambola yo Adonai tokei ko kumisa yo tokei ko netola yo ozali nzambe okotikala nzambe na biso ya lelo ya lobi ya libela seko na seko nyonso pona lokumu no mokonzi to pamboli yo papa to beteli yo maboko to beteli yo milolo Jésus-Christ est Seigneur notre rédempteur vivant le Dieu de Dorcas victorieux vivant le Dieu de Marie de Jésus est merveilleux ndekolanga ko bangelo côté soko zo kilikama na kati ya makambo ebime matili kola ngomba Jésus-Christ est Seigneur bosana yango papa limbisaka mbala moko bosana yango bandeko babolingo po ete nzambe na yo okola lelo ya kangoli yo nzambe na yo apesio implice merci beaucoup que le Seigneur vous bénisse le bezali mokola ba requête bandeko babolingo nzambe azana besoin kitana ba mabota na biso kangola
yango na lobi tolela surtout ba mama tolela lisu pona biso te me tolela pona bana na biso to gêner ki lelo lobi soki poza disponible koko gêner pona bana na yo gêner pona libota na yo nzambe alekana kosala lisusu ebele me na kobosana te kolobela bino ndeko nanga soko moni ke zabola zo résister surtout ndenge to se repentir awa ngai nebisa bino toza na 3 jours ya mabondeli samedi tokozala na libondeli makasi ya nguba libondeli ya marteau tokobeta lisusu marteau bien po ye azochanger bastratégie Saint-Esprit akosaka te naoki na minoko abana nanga à peu près 7 personnes 8 personnes mama tozongela libondeli ya marteau eza suka tozongela yango na bana na nzambe tokolela mawa na nzambe tala position ya likambo na yo poza bolo wana azonyokolo ye azotiko tranquille te ya lembi te azotiko tranquille te tokotike tranquille poani ye azopemisa biso te système ezochanger te toujours azalaka mpona komanipule biso yango na nazoba na yo fatuma nanga kuna na ziriki mama nanga na bosani te tozano toujours ensemble namonaki message na yo Jésus-Christ est Seigneur l'intervention rapide nzambe ese kiti loko bange loko te yango na koyebisa mpe kabibi na ngai mwana oyo ya yo ya mwasi atia loboko na motema nakosalela priere na likolo ya ngomba ukuna nishiki ya rafiki epai ye azali atia loboko na ye na motema nalobela nzambe na nga likambo nasengi mpe na yo fatuma ozolanda ngo oza kuna na ziriki ozolanda ngai okofuka mo osimba loboko mai te loboko kana motema ngai nebisa nzambe na nga likambo mosanto na Israel ekosina libota na Yuda le roi des rois nzambe loboko nazali mokuse te mpona kobikisa ta parole a dit non le main de l'éternel n'est pas ton coup pour sauver ni pour entendre nzambe bano mibale oyebi père nzambe oyebi rekete yo oyebi likambo na bango tata nga nayebi te Seigneur Jésus me yo oyebi likambo na bango yo oyebi nzambe na bomoi mokonzi na kokama nga nasenga intervention rapide bano mibale baza bajeune nzambe oyebi likambo na bango nazoganga likolo ya ngomba nzambe nazoganga likolo ya ngomba nazobelela makilano esopanaki na kro egangaki tout est accompli o makilano ekota bano na kona ame esprit makilano nzambe ekende longola mimbondo nyonso père elongola nyonso ezali kufa elongola nyonso ezali barrière elongola nyonso père moto no epela nzambe mombondo egareme kokozala te Seigneur Jésus souviens-toi père souviens-toi nzambe souviens-toi natango bana no ba rendre action de grâce balobi merci papa parce que tu as fait la Bible dit tu feras et fais le Seigneur pour baya na ngomba batatola na kombo na Yesu Christ papa na pikoli monona na boaki na keko déclarer victoire en victoire na keko déclarer succès en succès et ke na keko loba bakokufa te bakovivre malili se fungwa manzambe bakozala bano bakozala nzambe na nga ba partenaire no nzambe bikamwa accompagner bango na bikamwa posa mitema na bango kokisama zambe merci Seigneur Jésus merci papa na rapporter kotala mwana non na mboka Canada à reconnaître yo Seigneur c'est toi qui m'as sauvé je vais te rendre grâce merci mon Dieu mon roi merci Seigneur tika ko foi na ye emoni sama atatola yo mokonzi merci pour tout na keko pambola bana na nzambe na pamboli bino bo pambola ma Gloria na keiko pambola yo na acte na yo na moni Zambe apambola yo mama Zambe apambola yo na koloba nini mama moto akanisaka ba mama basali ya Nzambe na action de grâce apambola yango na mama namonaki acte na yo namonaki message na yo Zambe akanisela yo Zambe apambola yo évangile on est to prophétiser likolo na bino ekokisama mama ndenge o seme yango posa motema na yo ekokisama Nzambe apambola yo apambola ndeko na yo kuna na mboka ya Irlande bino mibale nde namoni boyokanaki bosali acte na bino Nzambe apambola mama Jésus-Christ Seigneur notre rédempteur vivant la man caché puissant Nzambe apamboli bino nde tomonani lobby tozala toujours na 23h ya Schengen 22h ya UK moi bokipasio tozalaki nango moi ba matanga moi bani bandeko ba bolingo etiki biso moi mokelelo na kanisi lobby vraiment tozala 23h
c'est parti. 23h00, bon, mon maman, grâce, bon, mon Marie de Jésus. Jésus-Christ est Seigneur. Batebele batungisa mi moto na nzambo tungisa ngapo na Dorcas Victoire. Jésus-Christ est Seigneur. Wana kangai maman na ende na bi maman na ngape mana moi si angana. Ya lobi maman, je vais adorer mon Dieu. Maman kei ya Solomé azungolu. Plus de 112 ans. Mais ngai maman il faut adorer na tanga Bible ngabi. Molo. Pe mana muke Marie de Jésus me ya batazani wana kartoza kwa adora na bisoka pona tina maman. Merci pour la bande de cognon, surtout baza ko encourager ndeko na bango. Na ba appel mais ko za malamu ndeko na moi elembo. Et za la malamu mingi so bobenge bolobi mama. Ngana ne loko te moi loko moi foulard pona mama, moi fleur pona mama. Et ko za malamu boy bibino mo RDC ndenge zalaka. So bo sunga ndeko na bino za malamu. Za malamu bande ko to sunga na ba acte na ba et ko za malamu mingi ko encourager les choses que oui, bana notre père Bazali. Et aux amalams, c'est votre sœur. Yangwana Bandeoba Bolingo, Boloba Marie de Jésus, intercesseur Nabiso, Yebo Pese Mongongo. Donc, Tola Kisae Bolingo Wana, et aux amalams Mingi, Jésus-Christ est Seigneur, notre rédacteur est vivant. Nde Tokutani Lobi Nzamba Pambola Mona Moko. Bye bye. Merci. Que Dieu vous bénisse. Jésus-Christ est Seigneur. Notre rédacteur vivant. Bye bye.